Kinshasa na biso, réalité ya banaki, réalité ya banaki, réalité ya banakino. Bon week-end dans ma fidèle news, c'est magazine KNB News où ils ont la télé pour nous informer bino. Mais qu'on l'accepte nous la vraie réalité à Kinshasa. Tofo la journée na biso ya mokola elo pour na koyebisa bino ke Musée Laurent Désiré Kabila 20 ans ekoki depuis azala assassiné le 16 janvier 2001. Kasi ba Congolais bazali toujours kokanisa ye bolanda. Après 48 heures. Le 16 janvier, il y a chaque année, les Congolais commémorent Kaliwa. Il y a Musée Laurent Désiré Kabila, ancien président de la République démocratique du Congo. Oyo azalaka assassiné na résidence naye na commune Yangalema na Kinshasa na année 2001. Soldat du peuple Laurent Désiré Kabila, à quoi Isaka dictature, il y a Joseph Désiré Mobutu Sese Seko Kokongwendo Wazabanga. En 1997, après 32 ans, il y a pouvoir. Azalaka aidé. Na bandeko na ye ya Alliance des forces démocratiques pour la libération AFDEL na Mokuse. Lelo na Kinshasa bato ebele ba misusu bakendaka na lopango esika babomaka ye pona ko visiter esika wana ekoma lokola lié moko touristique. Kasi ba misusu pe bakendaka na mausolée pona ko kende ko déposer ba fleurs notamment ba famille na ye. Pe ba politicien mususu na ba oyo basalaka na ye lutte pour na ko délivrer République démocratique du Congo na maboko ya dictateur oyo ezalaka président Mobutu. Lelo pe comme d'habitude ba Congolais ba kendaki ko rendre ye ba hommage pe ba activité ezalaki ya ndenge na ndenge ndeti messe oyo esalemaki na cathédrale Notre-Dame du Congo ezalaki messe d'action de grâce na occasion ya 20e anniversaire ya liwa ya Musée Laurent Désiré Kabila. Messe yango ezalaki conduite na cardinal Fridolin Ambongo. Plusieurs personnalités pe ba assistaki na yango pe to monaki présence remarquée ya ancienne première dame Olive Lembe Kabila. Musée Laurent Désiré Kabila a salaki musala makasi pona kobimisa République démocratique du Congo na maboko ya dictateur président Mobutu Sese Seko Kokongwendo Wazabanga. 20 ans après, procès sur Liwana ye oyo basurnomaka Musée le soldat du peuple et tikalana nukozwa suite moko favorable te. Edi Kapend moko ya bato oyo azalaka cité na likambo yango azalaki libéré mikolo uti koleka na grâce présidentielle après 20 ans ya emprisonnement. Kinshasa et l'équipe partout. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yepe arandaki hommage na soldat du peuple Musée Laurent Désiré Kabila. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo arandaki hommage mokolo ya lelo samedi 16 janvier 2021 na feu Musée Laurent Désiré Kabila. Liboso ya famille biologique na ye tomonaki bongo honorable Jeannette Kabila, maman Olive Lembe oyo azali épouse ya sénateur à vie Joseph Kabila Kabange. Bakonzi ya armée pe à la police pe bakonzi mususu ya gouvernement mokonzi ya mboka a s'inclinaki liboso ya mausolée pe a déposaki gerbe de fleurs na ye.
vous asseoir. Nous appelons la famille Mzé Laurent Désiré Kabila, l'ambassadeur Kazadi Niemboué, Dieudonné, et l'ambassadeur Théodore Mougalou pour le dépôt des gerbes de fleurs. Et salami na occasion ya commémoration ya 20e anniversaire ya Liwa, ya 3e chef de l'État et héros national ya République démocratique du Congo. Il faut qu'on signale que la personnalité politique, administrative et sécuritaire participa qui na événement yango pe après dépôt ya gerbe de fleurs ya mokonzi ya mboka, famille biologique na ye pe bakonzi ndenge na ndenge bango pe ba déposa ki ba gerbe de fleurs na bango pona kotalisa na Mzee Laurent Désiré Kabila ki République démocratique du Congo et bosani ete kotalisa bolingo na ye na libota ya kondo Mzee Laurent Désiré Kabila pe bana baso ya République démocratique du Congo njokande avec il Koko kiré ya doyenné Saint-Sacrement pe ya paroisse Sainte-Catherine de Sienne ye moto apesi bongo le sambo pona bosukisi milulu maso maleki na kimia na kolande mabongo na manaka mai mapesa maki na mokolo yanga indeko chala malobombo kayo. Merci. Magloire Paloukou, quand Mzee est assassiné le mardi 16 janvier 2001, comment vous accueillez la nouvelle et où est-ce que vous vous trouvez en ce moment-là? Avec Persévérance de Gay, on était tous au bureau. Je me rappelle l'ambiance qui était ici d'abord au Palais de la Nation ce matin. J'étais dans le bureau du directeur de cabinet à l'époque qui s'appelait Boussé Falaï. Je cherchais un document pour aller aux études. Après la nouvelle, il ne faut pas, vous savez, c'est une question judiciaire, il ne faut pas que je relate tout ici. Nous sommes en direct sur la chaîne nationale. Et puis la nouvelle tombe, nous nous dispersons. Le palais de Marbre en ce moment est envahi. Il y a ceux qui pleurent. Mzee Laurent Désiré Kabila azalaki assassiné na bureau na ye ya Mosala oyo ezali na commune ya Ngaliema na Kinshasa mokolo ya le 16 janvier 2001. Azwaka pouvoir le 17 mai 1997 na kotia libanda pe ko mettre fin na dictature ya fait Joseph Mobutu. Agéraki République démocratique du Congo durant 3 ans pe 8 mois avant Banguna baya ko bomaye. Tika ete molimo na ye epe manakimia. En décembre 1997, Mzee Laurent Désiré Kabila décide d'effectuer la première visite officielle en Chine. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki ministre ya affaires étrangères ya Benin oyo wapi ayaki pona couverture ya consulat ya Benin na Kinshasa. Commentaire ya Nathan Siata. Akomaki na Kinshasa vendredi 15 janvier 2020 na Pokwa, ministre des Affaires étrangères béninois ayambamaki na cité de l'Union africaine na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Azalaki conduit na homologue na ye congolais Marine Tumbanzeza, chef ya diplomatie béninois Aurélien Abenozi azalaki porteur ya message ya président Patrice Talon na homologue na ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Deux pays oyo bazo entretenir ba relation bilatérale ya malamu ndenge ministre des Affaires étrangères béninois alobaki kasi nakobima na ye na audience yango aboyaki na ye koloba réellement nini nde basololaki na président Félix Tshisekedi. Les relations entre les elles sont excellentes. Oui. Dans quel domaine précisément? Dans tous les domaines. Oui, je marche aux côtés de ma soeur, la ministre d'État chargée des Affaires étrangères. Vous étiez porteur de message? Message de fraternité et d'amitié. Mais ba source proche ya diplomatie congolaise batalisaki quand même que Kinshasa na Cotonou ba décidé ko renforcer ba lien ya coopération bilatérale na bango na nzela ya consulat ya Benin moko oyo bazali ko fongola na Kinshasa. Kutu pe congolais moko na kombo ya Kami Kashala Mutebande aza nommé consul honoraire ya Benin na République démocratique du Congo.
Cérémonie à ouverture et Salemaki Lelo samedi 16 janvier 2021. Betesco a tenu à marché 3 produits à qualité supérieure, flocons, café na tenoki. Beltesco Musungi ya mboka frappe encore kaka ndenge amesana kosalela bino ba produit ya qualité supérieure. Bientôt bozozwa 3 produits oyo na kombo ya Noki, c'est-à-dire mbangu rapide oyo peto loranki kongo swalou tunanga nini yango ndeko 3 en 1 flocon oyo ezali déjà na miliki pe sucre. Donc yo okotia kaka mai ya moto o mélanger au lieu ezana goût ya danger, ezana minéraux, protéines, calcium pe fibres alimentaires. Organise sili ten li sous 3 années ya café yepe aza déjà na café, sucre pe crème, saumon, ya suka Tenoki 3 années oyo tobengaka na Kinshasa awa ti yepe li sous ndenge moko déjà aza na te sucre pe crème. Okosala yango ndenge nini? Zwa explication. On déverser yango na tasse na yo café pe sachet na biso oyo za sachet ya 20 grammes. O déverser yango pe na kati ya tasse na yo noki flocon pe za noki flocon 3 en 1. Na 3 en 1 on dozo ba 3 en 1 eza nini na kati ya sachet oyo ya 90 grammes toza na flocon toza na miliki pe toza na sukali. Donc yo musala na yo ko sala juste ya kotanga notice na yo eza na kati wana olobike il faut qu'on mélanger sachet oyo ba biloko nyonso eza na kati ya sachet oyo na mai oyo eza kotoka ya 150 ml. Et puis obandi ko bouger mélange na yo wana pendant au moins 3 minutes ti mélange nyonso ekokoma makasi et puis olie yango. En tout cas Betesco vraiment Musungi ya mboka moko te na terrain Kinshasa et l'équipe partout. Tolingi toyeba est-ce que zali normal yo camarades okenda kotala mwasi ya muninga na yo soki kaka muninga na yo azali te? Reportage ya Peggy Lunga. Mibali mingi bazalaka na comportement ya kokendaka kotalaka basi ya ba camarades na ye kaka soki camarade na ye azate. Mais na présence ya muninga akokende te kotala mwasi na ye. Comportement oyo ekoma ko déranger bandeko mibali mingi kutu oyo tokutanaki na bango na terrain po na kotuna bango est-ce que eza malamu kokende kotala mwasi ya muninga na absence na ye? En tout cas soki camarade ya mobali nanga zo ya kotala nga soki eza na val normal faut abenga mobali nanga ke nazo ya na ndako. Soki moni camarade ya mobali azo ya mingi pamba ta camarade na ya za na voyage ou bien za place moko boya ya kaka kotala kanga ya kaka kotala kanga aza na problème moko boya zo yela. Na oyebisa mobali ndenge wana oyebisa ebo soki olingi koya kotala ngai na bana na ndako benga liboso camarade na yo osengi ye permission ke nazo kendo tala mwasi no na bana na ndako. Soki mobali na nga ndimi ke kende oye kotala nga koyaka pamba te yo moko na volonté na yo eza malamu te pour un jour ekoluka problème. Mobali na nga kokokanisa te camarade na nga na yaka pona nini ayaka pona nini ti eroya bimisa matata ou bien divorce ou bien mabe kota entre bango mibale. Conseil nazo pesa na mibale ndenge wana batika bizaleli wana o baza nango batika bizaleli wana soki olingo kinotala mwasa muninga na yo benga liboso muninga na yo bosolola na ye sima soki ya permettre ote kende oye ngape mwasi na bengi ete camarade na yo aye kotala biso soki alobi ça va soki aboyi na yebise ke papa koyaka lisusu te. Bon koya kotala eza mabe te mais soki okomi ya koleka mingi okoki kokoma mabe po koleka mingi wana akoki kobimisa makanisi mabe mpona mwasi na nga ekoki kosala ketango soki alinga mwasi na nga lokola bakomi kokutana mingi ekoki kobenda mpe likama mais eza mpena malamu te ke moninga na yo azali te yo olekaka na ndako na ye lere nyonso ezala malamu te ezali moko ya malamu te de so moninga aza te okendeke kende na ndako na ye te ezala bien te ntango ozokoya wana ntango banda koya wana masoloni bwanda kobeta na ye akosombelo masanga apesi yo meli apesi yo fufu olie siko masoloni bwanda kobeta de ekozala malamu te kaka okendeke na ndako na ye po moninga aza te okendeke na ndako na ye ekosala malamu te masolo wana ekokobeta likama
ti kokutana mingi esalaka ntango so omona mwasi akomi kolinga yo to yo mpo komi kolinga mwasi ya moninga no eza mpena bongo malamu te donc kosala bongo baningo basalaka bongo basala te mpo bakoki kobebana na bakamaradi na bango eza mpena malamu te soki akoleka une fois eza problème te mais ya kolekaleka nde eza mabe mpenza esenga te alekaka pampa po ekobotaka alikama basi baza très fragile donc esenga te moninga na yo alekaka pampa banda licence na yo eza mpena malamu te bon eza mpenza bien te eza po tokutani mpe na ka wana koya ntina ye ekoma mwasi na mobali mpo na nga na olinga yango te koya une fois bien mais ayaka kaka ayaka ya otalaka biso eza bien te esirtout ke so amesani mingi na ndako mokomiso ezalake nauti osokola naza na liputa nanga na tolo aye okotelanga briske botalaka toza babantu eza mpenza bien te kasi te koya otala bana chaque jour te epuis na absence ya moninga na ye te moninga na ye aza wana ye aza wana problème te mais o moninga aza te aya se ekomi na profil mosusu eza mpenza malamu te mpo na nga selonga eza mpenza malamu te mpo tokutana mpe na kana donc eya bien te bon comme conseil eza ke soki moninga na yo aza te koya mpe kotala bango te tokóma na batelefone okoki obengo tuna ta santé okoyoleka ta une fois mais habitude vraiment eza bien te mpo lokola biso tovivant dans la famille epesa baresultat malamu te conseil mpe eza ke basala yango te bon mibali oyo ya bongo baya kotalaka biso basi na absence ya mibali na biso bayaka te mpo eza malamu te ekoyobenda likama moko boye tout comme pas kokolinga nga tout comme nga mpe na kokolinga ye mpo moke omwa tobandi obendana na mwa bamasolo donc ezala bien te kokende kotala mwasi ya camarade eza nango mabe te soki ye moko camarade na yo aza présent kasi ekomaka mabe soki yo camarade ozokendaka kotala mwasi ya moninga na yo na absence na ye mpo mokili etondi makambo ebele d'autre part bato bakokoma kokanisela yo mabe envers mwasi ya moninga na yo mpe ekobanda kokreye baproblème entre yo na camarade na yo tokoyebisa kaka na bandeko mibali ke mwasi ya moninga bakendaka jamais kotala ye soki mobali na ye aza te mpo na koevite ke lobi ebendela yo rancune entre yo na camarade na yo Kinshasa eleki partout mituni etunamaki na population baconséquence nini eyaka soki baparent baboyi libala ya bana reportage ya Hervé Zaka baparent misusu lelo bakoma na habitude ya kotelemela libala ya bana okomona famille ya mwasi baboyi mwana na bango ya mwasi abala mobali wana pe ya mwasi baboyi mwana na bango abala mobali wana te mais par contre bana bango moko bake kobana na ndenge na bango na yango tokitaki na terrain mpona kotuna na population baconséquence nini ekomaka soki tous les deux parents baboyi libala ya bana eke bana bake kosala na volonté na bango na libala azaki papa atelemeli libala ya mwana kobala mobali oyo te ye mpe kobala mwasi oyo te bon baparent bakosalela yo choix te permainement eza na mabe choix ya mutu ye monde ayebaka nzambe ntango atindaka mutu na mutu tokana yango te totambola na nzela okokota na fille moko boye osala relation oyeba te bokuta na ye mosala relation mais eza parata eza koki te kokesa relation na moto kingani nyonso eyutaka epa nzambe ocomprendre donc take para telemeli yo ke kobala mwana mwasi oyo te ngai alingeli yo mwasi oyo c'est-à-dire wana ekomiki tsudi wana eza bien te motu ye moko fosala choix na yo ekozala malamu ekozala mpe mabe mais nyonso tu toyeba yango nini nzambe mo evana donc okoboya mwasi moko boye mpo para telemeli yo obike ye te mais lebiso lobi mwasi wana moto akosunga yo okondima mpe mwasi wana olobike te para na nga aboyaki nga wana elingi na makasi lobi mpe akoboma yo donc nyonso eyaka kaka na makambo ya nzambe to toyeba oyo ekomela biso te soki moto alingi mwasi na ye tika ye avivre na ye ye moko akoyeba shwa nini nde afere na mwasi ne oyo ekokoya moto akosala shwa motu na mokili ezalaka te yayo tomona bayekaka eyaka ebele mais yako kindoki ekotaka na kasi na kati ya bafoyer moto soki alingi mwasi na ye otiki ye asali shwa na ye ngai nalingi mwasi na nga yo papa oyelingaki mwa mwasi oyo te oboseli moto akosunga nga lobi ye moto amema nga baplace moko yo oboyi ngai natiki ye nake boye nalingi mwasi moko boye esimbi te nakufi so naloba nini donc tika nga na vivre nasala shwa na nga mo mayele na nga esala shwa
Bapanga lelo so bateme libala na balingi te ke bino mbale bo bala na soit bayebi inconvénient nini oyo koya liboso soit boko bala na bino mwa bana bakomi ko kufaka bino boko moyo ozongo suna makola bapara bazalo ka banzamba selelo so baboyi ke bino mbale boko bala na te fo botika po inconvénient ko ya mobile pe liam sous blocage mo ko kota pe à travers moi si blocage ekoti elandi mobali musala ezosimba te bamakambo ebelebele bablocage yango wana eyaka soki bapara batemi swati libala bokoko bala te bango bayebi ke mpo baza banzamba se bango nde bayebi ke bino mibale bokoko bala te swati makila na bino esimbi te bokoko bala na te baza lokola banzamba se bapara esenga koyeba conséquence ezali nga nde aza bona kotelema libala mwana nga te ata aye na moto apusu kuna balinganaki na bango nga nazalaki nga naza te ntango balingani conséquence eyaka nsima nzambe nde moto ayebi nini ezoya nga naza nzambe te nakoyeba ndeni nakoyeba eloko te nga aza nzambe te me nakomona boye parfois mama amonaki deja ke mwana mobali wana parfois ekosimba te na bomoto na ngai me na bonzambe te na bomoto na ngai me oyo ebatami na nsima wana biso toyebi yango te mpo na ngai mwana nga ata moto apusu soki aye soki balinganaki na bango wana ebatami oyo eza likamba nzambe oyo eyaka eza likamba moto eza likamba nzambe ezali ya motu te comme conseil batika kotelemela libala baluka nde nzambe ntango mwana yeli yo ke mama ye oyo nde ye nde na bomama oyambi wankadre bango mibale mwasi na mobali ti kuna nzambe moko ayebi ndenge nini zala mama ya mobali zala mama mpe ya mwasi oyo mama ya mwasi azoloba mobali mpe ayoka mwana mpe ayoka totambola nzela moko na bonzambe nde toyeba nini ekoya na soki eza ya ye aki soki mpe eza ya ye te nzambe aza nzambe asalaka na ndenge na ye c'est ça conseil na opesa eza soki omoni baboti bazoboya nzela fuko tika otuna ata bato ebele oza na bango na quartier batikala lelo bayolela parce que bapara baboyaka baboye mobali wana te mwasi wana te me lelo okomona bakabwana asilisi bujenese ayo mwasi akomi na banzela mosusu aboti oyo ebela bana suka nango libala yango omona epanzani conseil na kopesa oza mwana ntango bapara bazoboya likambo fuko yoka baconséquence eyaka ebele mpo elenge ya libala esengaka tous les deux familles bazala d'accord na libala ya bana mpo lisusu okomona mwana abali me aza na kimia te mpe azobota te vu ke baparent bapesaki bango chance ya kobalana te tokosenga mpe na baparent botika comportement wana mpo eza malamu te soki balingani bopesa bango chance ya kobalana mpe tokoyebisa na bana ke baparent baza banzambe ya se bango nde bamonaka mosika soki bapekisi likambo wana mpo bamonaki deja mabe oyo ekoya lobi Kinshasa eleki partout. Na cadre ya Ligue Nation Football Vodacom Ligue 1 Sangabalende a gagné équipe ya Lupopo 2-0. Commentaire ya Nathan Siata. Et c'est le numéro 19 Kitoa qui s'est lancé, Makengele il frappe et l'ouverture du score. Équipe ya Sangabalende et s'imposa qui devant Football Club Saint-Éloi Lupopo mokolo ya vendredi 15 janvier 2021 na note ya 2-0. Ezalaki bongo na stade ya Kashala Bonzola. Ezalaki match oyo bandai ko compter pour la 26e édition ya championnat ya Ligue nationale de football na Foot Vodacom Ligue 1. Club ya Mbujimai afongola ki score na 24e minute na nzela ya Robert Wilangi. Na retour ya vestiaire Bachemino bayaki kobakisa deuxième but na 47e minute oyo eyaki koporter signature ya Samuel Foura. Team jaune bleu ya Lubumbashi basilisi ba match ya phase aller ya Vodacom Ligue 1 avec 29 points pe bazali ko occuper cette fois-ci 3e place tandis que Sangabalende azali ko conserver 5e position na ye avec 27 points na 3 matchs ya retard. Il faut qu'on signale que ba Ange ya Saint-Éloi Lupopo va affronter dimanche 20 janvier pour les Alikoya na stade de Marty Racing Club de Kinshasa où il va bien RCK. Kinshasa et l'équipe partout. De revenir
sur lui. Makengele qui centre dans la séparation de répartition. Merci mingi pour poser qui tellement ebele liboso betando ikena bino pona kolanda magazine KNB News kasi comme bongo na suka siki vous savez que édition ya mokola lelo. Pour pesa merci une équipe rédactionnelle mobile KNB. Hervé Zaka double pour moi simba ki bongo caméra na attention à réalisation peu na coordination ya Jim Kendi. Kaka ndenge te sara bino bosa na kate ko s'abonner massivement na chaîne YouTube Kinshasa na biso. Kinshasa yo et l'équipe partout. Magazine, Kinshasa na biso. Réalité ya banaki, réalité ya banaki, réalité ya banaki no.